Esprit tout seul puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe Lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na Nzambe mokili. Tosa mongongo na Nzambe. Boyoka message. Il y a tant de la fin. Peya débit à temps. Pona bato mabe. Pe bato malamu. Hey, oyo nde moto. Totika kipomba ya mpamba. Oyo nde mai. Totika kipomba ya mpamba. Oyo nde mopepe. Kosuka. Esangani basila kosuka. Ekomi molunge. Yango tobengi Lumbe Lumbe. Mwete Mwete. Réchauffement climatique au Congo. Bokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. Lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Kore datambira. Bakutanaki na Lumbe Lumbe. Mpe Mwete Mwete. Yo, pona nini oyoka kate. Yo, ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira na Elimas le magicien bakutanaki na Lumbe Lumbe. Yo, awa pe na vengeance. Mwana na mwana benda. Yo, mpe ya mikebisi. Kasi bana na Nzambe bozala tranquille. Boza na problème na moto te. Bokola suka ekozala na Afrika. Bokola suka ekozala na Europa. Bokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboya ki conseil. Yo, bunda sikoyo. Mwete Mwete. Bunda na mota. Lumbe Lumbe mama. Mwete Mwete. Na mai. Yo, Lumbe Lumbe mama. Mwete Mwete. Pena mopepe. Kangaba. Lumbe Lumbe mama. Mwete Mwete. Bien aimé fongola motema na yo. Changer position. Bokola suka ekozala na bandoki. Bokola suka ekozala na barishe. Bokola suka makambo ye mabe. Politique. Mokile chauffé. Yo, Lumbe Lumbe mama. Mwete Mwete. Lumbe Lumbe mama. merci éternel. Yo, Lumbe Lumbe mama. Mwete Mwete. merci mon père. Sereba. Lumbe Lumbe mama. Mwete Mwete. Merci Esprit tout seul puissant. Mama. Mwete Mwete. Mutu na mutu na libaya ya jugement. Omoni esika tokomi. Bokola suka ekozala na lifelo. Bokola suka ekozala na lifelo. Bokola suka ekozala na lifelo. Yo, yo,
Pokola suka ekozala na église. Pokola suka ekozala na église. Armée à justice. Ekozala na église. Ici Ekiti. Yo. À mettre fin. Na makambo nyonso. Tuna bango. Venger bango. Juger bango. Les jours vengeance kanga bango de l'Éternel. Vengeance kanga bango. Les jours de mon père. Aujourd'hui c'est le jour de vengeance. Oko échappé ndenge nini ndeko na ngai. Tolobaki banda kala. Oboya ekoyokela biso tala sikoyo. Mokolo ezali ekozala somo mingi. Mokolo ezali ekozala na Kinshasa. Mokolo ezali ekozala na Katanga. Okokimela wapi? Mokolo ezali ekozala na est, ouest, to nord, mokolo ezali to na sud, ekozala na Kasai. en Afrique baby. Yo! Bandeko ya radio télé Vengeance topesi bino mbote na kombo na Yesu sika bozali balandi nyonso ya télévision Vengeance toye na mokolo lelo pona ko présenter bino émission na biso na kombo ya Lumbe Lumbe, émission Lumbe Lumbe oyo ezali na thème les frappes de Dieu. Yango nazalaki nga moko te toza na invité na biso Papa Charles oyo toza pour partager na yemwa muke émission na biso na mokolo lelo toyambi ye ngai ndeko na bino frère Dimitri Ndumbu nde naza kosolola na Papa Charles Luo tozali awa na émission na plateau la question ezali ya biso ba réponse ezali ya ye mpona koyanola biso na nyonso oyo tokotune na mokolo lelo. J'espère Papa Charles topesi yo mbote. Merci. Merci papa. Je sais na koyamba oyo biso na mokolo lelo mikolo mo ebele. Merci. To sepeli kozala na yo papa lelo po yo olimbolela biso malamu makambo oyo émission Lumbe Lumbe toza na thème na biso les frappes de Dieu. Tongi toyeba tango nini Nzambe afrapaka moto. Merci beaucoup. Takanisi zali kopesa na Nzambe merci. Esprit Saint grand créateur yende asimi bongo na biso. Pe nazali kopesa mbote na ba fils na ba fille ya Vengeance peuple congolais bipai nyonso bazali o eza na bato na se na moi bazalaka basali ya lokola biso toza basali ya donc basali ya population congolaise. Alors Nzambe akomaka na niveau ya kobeta bato na ntango bato babalusi mitema na bango babalusi makanisi na bango contre ye. Donc tala kaka akeli yo apesi yo matoi mpo oyoka mozwi matoi na yo tie bakoton boyi koyoka ye. Mais moi jeune fille moko bazoleka kuna yo olingi oyoka jeune fille wana ke oyoka ye. Voix moko ya moyibi ezoleka kuna politicien azolinga ayoka voix moyibi wana ke ayoka mokili. Alors ntango ekomaka na niveau wana ke mokili azoloba balingi biso koyoka te balingi kosalela te po bami engage na bavoix na bango na baposa na bango deplace wana kanda emataka mokili ya molimo ebitumbu esopanaka lokola bambula oyo ezobeta mikolo wana bitumbu esopanaka lokola bambula ezobeta mikolo oyo bitumbu yango wana Nzambe afrapaka banani tokaka biso nde tokozwa frappe wana mpe bakonzi mpe non soki eza na vraie justice na likolo mpe na se na monde c'est la justice de l'Esprit Saint grand créateur. On est ba justice ya mokili yo moko omonaka moto wana abomi moto wana ayibi
Mais peut-être parce qu'il a été président de la République quelque part, aussi va être. Mais, au moment où on a mon beaucoup d'abonnés, bazo zoyer na pete bazo kangai. La loi ya moki. Bazo mona ke bato basala mabe. Balande la kabango ba dossier. Et ba oyo basali mabe, okoyoko ba voter loi pour protéger mutu wana contre mabe ya sala. Wana ba loi ya moki. Bobangi ya ba juge ya mokili esalaka ke bakomi kotala nani bakokanga te net na periode ya bafete ezala batata baroulage batalaka mitu bakokanga soki atali motuka oyo ya bakonzi akosimba te oyo azoba ya population wana nde esika kotya maboko na ye. Mais la justice véritable ya nzambe yango meilleur okolo alingaka baaplike yango na se na moi. Justice ya liboso wana na opesaka exemple ya pema na ye opema wana yango ezali na sasu yango ezali epa na yo yango ezali na Macron yango ezali epa na ye. Ozo comprendre? Alors nzambe ntango abetaka aza kobeta moto nyonso soki otali na makomi Akab n'était pas n'importe qui. Akab azalaki mokonzi monene, Saul mokonzi monene, bato bazobenga lokola bagoliath bazo bangame minene, bapharaon bato minene. Donc kolo ntango abetaka na 2021 watango vengeance elobi ke aneo balider bakosufrir, balider bakokufa. Nzambe moto alobaki yango omonaki te balider kokwea. Donc Dieu reste le seul vrai juge de tout mon aye ntango azobeta yango enokaka likolo ya moto nyonso oyo aboyi kotosa maboko na ye bazosala makambo contraire na oyo ye azolinga ekolo place abetaka moto nyonso okomona mpenzaki mokonzi monene boye général monene boye kola mamoli ye. Donc la justice de Dieu ezali véritable eza kosala kikolo avandisa moto nyonso na ban esambisa. Donc so natali malamu tokoloba ndenge bakonzi na biso baza kotosa mongongo ya nzambe na biso ya Kongo te bakozala mpe frappé. Et au monde il y a un message prophétique et na 2022 il y aura des condamnés à mort. Est-ce que le monde spirituel est sengaki? Le monde spirituel est sengaki moto na moto alashi akabwana na bavoi nyonso ya libanda, bavoi oyo ezoya kopousse bato na se na moi bakonza mokilo na bongo mamela bikeko. Par exemple voi ezoleka mikolo oyo voi ya bamakambo ya coronavirus, bacomplot ya bokitiste baza koimpose na monde makambo oyo nyonso mongongo ya apocalypse eloba toza na kovivre yango lelo. Alors ntango nkolo alobi tozokota 2022 oyo akotosa te mongongo parce que nkolo aza na besoin ke mongongo na ye développe mboko ekamba mboko esunga fi. Alors ntango moto akoboyi kotosa mongongo na ye nkolo alaki condamné à mort nde akokondamne bango à mort nde akofrappe bato nyonso nkolo abetaka moto nyonso. Ozo comprendre? Donc bata o Macron azwaki wana ezali nkolo bata na nzambe je Macron. Donc d'une manière d'une autre nzambe abetaka yango omoni ke ata baamérique wana mboko soka te azali na sécurité totale. Mais ozokamwa bazo biso terroriste moko akotaki kuna abomi bana classe eloko moko elekaki kuna esali boye. Alors yango ozomona biso toza na kopousse bato bakangama na nzambe. Malamu kutu ata moto ya mokili abeta yo, malamu ata moto ya mokili akanga yo. Joseph de la Bible bakanga ye na bato ya mokili balibera ye nzambe. Soki nzambe akangi yo kamangweti soki nzambe akangi yo kamangweti c'est-à-dire catch okende wapi le wana bato bakongo peut-être bakobe c'est ça moko babengango mpwenyes polingo soki nkolo akangi yo yango okobimela wapi malamu ata edingo akango kati okobima na yo balakisa sali balobi nyembesi. Voilà. Oui. Donc c'est un peu ça. Soki nkolo akangi yo kati okobimela wapi?
Oui, bien aimé prophète aza clair, tozoloba prophète aza clair. Azoloba yango polele. Que yo oyo okokoka kotosa mongongo te pe kotosa mongongo te oza condamné à mort. Le 2022 oyo mututu oyo akotosa mongongo nzambe te, akotosa mongongo ya Congo te, aza condamné à mort. Parce que le prophète a le bien bombité, il y a un grand prophète. Biso awa, ni tous les airs, biso bien nos airs. Et papa, na zobak sa juste le romo quoi. Parce que na monia awa, na thème la biso, les frappes de Dieu. Mais na ce monde na batu mususu, bazo nyoko la bana na nzambe. Bazo nyoko la batu na nzambe. Bazo nyoko la peuple congolais, un étranger. Ya bumba mela wa nzambe na ye ya bango ya balolenge na bango na ye na mboka na biso aboyi kotosa mongongo na biso. Nazola na loalaba kuna na mboka moko village moko bengo Kawanga. Eza na carrière mo eza na ya mini. Bandeko basala wana banda bambule leka bakoko batika bango. Ti lelo. Ba mingi bana ba famille asali 13 ans, asali 20 ans, asali 2 ans, il basé belé. Mais tata moko aye pona ye mutu moko alingi balongola tous les chrétiens bazawana citoyen comme yaye et zo comme yaye pamba te azolongola batu na musala ya ko azo ko engager kaka 1000 personnes, c'est-à-dire 19 000 personnes bazo kende na chômage. Est-ce que muta bongo nzamba ko beta été sengeli bato bayebaka koretenir na banze eza na mokanda like ntango mosuki ishuti mwasi moko ya veve azalaki na problème wana esengelaki juge akata likambo mama wana akoya na juge kata juge alimiti azongi mbamba eleki juge ayekoloba na boyi koza problème na mama oyo akati ndeko na ngai toutefois banyokolaka population baregret balarme ekakatani kolela ya population emataka lokola mingi ti na trompe de cause ozoyoka pharaon azwa frappe à cause ya kolela ya bana Israël. Que faisait Pharaon? Onyokola bana ya Israël. Donc de même, tango tuni moto ya motindo wana acha ebele ya bakongolais na chômage. D'abord erreur ya liboso. Omoni pourquoi na mboka oyo batoto bengaka bétranger. Baza au top. Ezali faute ya ba leader congolais. Leader congolais na ignorance na bango na ba faiblesse na bango na bilula na bango na lokoso ba mikotisa na maziba ya molili oto bengi ba rosco na kokende koluka mbongo na kokende koluka succès o ba benga nga professeur éminent ba benga nga doyen son excellence bazokende koluka bokonzi na ba force étrangère de ozali témoin tango na mboko bagangaka élection okomona ba avion ndenge bandeko no bapotise bamataka ya Kenya bake ya Genève bake ya Rwanda bake bazokeluka mboka ya yo biloko ya yo ndeko na ngai eza lokola mwasi na yo mobali mwasi na yo obotise bana okesenga lisu permission na noko na yo si makambo eza na mboka ya yo bakoko no babundeli mboka oyo mpona indépendance olie ke bosorganize po bomata bapoliticien na yo bamonseigneur na bino mpona koresoudre baproblème ya mboka na bango bazwaka avion po bakende koluka solution ya mboka na bango na Afrique du Sud. Afrique du Sud eza mboka lokola bino bato lokola bino bazokende na New York oyo ezali bato lokola bino de loko vengeance azolinga te
biloko wana. C'est pourquoi ye nazoya kotalisa yo ke biloko wana nzambe abetaka nzambe abetelaka yango. Donc faute un étranger akoya ndeni nakanga carrière natya 2 personnes okuta nsima na ye baresponsable na bino oyo bayeba kotrahir mboka spirituellement politiquement nde bazo accorde bato wana baavantage. Oui, même bandeko na biso bavillageois balobi yango na clair, balobi gouverneur na biso ya province azokopela eloko moko te, main noire ezouta kuna na wapi na Kinshasa. Makambo ya solo siko moto aza na Kinshasa awa nazofere susu bandeko na ye propre. Est-ce que bandeko bakozwa kanda maconscience? Donc okoma na yo ministre awa me oza no ministre ya l'étranger, okoma no président awa me oza président ya l'étranger. Mais par ignorance mpe bakongole babenga yo président, préso, ministre na biso, gouverneur aza ne ya l'étranger. C'est-à-dire moto aza na top étranger. Yo komona ngo wapi na mboka France azwa nano basénégalais afavorize bango na place afavorize bafrançais. Yo omona ngo wapi esalema wapi na Allemagne do eza lokola ke ozoyebisa aigle ke aigle abanda kobokola kolesa mwana nguma lesa mwana ya aigle ekosimba nguma kolia mwana aigle amelie azwi bana ne abandi aigle ya kozwa manzaka te mwana nguma azwi bana na ye abandi. C'est ça le pouvoir ya vengeance eloko toza nango awa effort eza wapi à partir ya moto akeluka bokonzi ya molimo na ya bomotu na bapaya. Alors dès que akoti kuna na bapaya nde bavantage nyonso ekomi ya nani na bapaya. Nde omoni liti ya vengeance pour que to arrêter hémorragie wana ya koluka bokonzi na bapaya. Bokonzi ezwama awa na nguya ya awa na molimo ya awa pour que to travailler mpona wapi awa. Je comprends. C'est pourquoi tu as la matamation. Ce que vous avez joué awa ngai lelo joueur lokola poto trésor, c'est un joueur à féliciter. Oui, c'est-à-dire abeti bale na ye wapi na koka. Est-ce na lobi ke ba oba ke beta libanda beto basali mabete po eta ya mboka ya Afrique eza pourri. On se comprend. Est-ce que Cristiano lelo asa na koke bozwa ina vita ya bobeta ayo sala kwa zwa nini kwa zwa combien kwa beta bale na nani na terrain ça de Marseille. Mais papa oyo ko beta boy te pelu synthétique ezo ke ndira mona botine na bale gardien ya bani. Est-ce que vous comprenez? Mais dans le niveau ya bamisus, dans le niveau dans la terrain ya bamisus ataka terrain ya tinate bana ba osaka dans la condition terrain. Mais tala ya biso to saka na kalikola mabanga lo petit kirbo imanzaka to elongo lo be ko beta disobali tala niveau bandeko ba komela Jacques Cristiano micro a répondre yo na question ba répondre na mono ya ba indépendant. Mais awa o lugo fabriquer français kota kota tesi mateme mutazo linga fabriquer français so itazo banga bazakari ba kosekali na kati te vraiment maloba mais la place wana po wana pe biso to lobelaka ngo mingi. Mais awa ndenge na loba lingala boye seke na za mayele te selon biso awa nde tomoni la bete nde toyebe mutazo loba lingala aza mayele te aza boye donc so muto lobi ka français Marie Paul azol la lukia loba français parce que azomanga zakari. Mais la France loba lingala te tozokoma ba français basali tout po bazo français bakomisa ngo une langue officielle. Anglais basali tout bazo anglais batia yo top. Alors chez nous nous pensons que moto ba français na anglais c'est lui la sagesse, c'est lui l'intelligence. Or vrai escroc, vrai voleur. Donc ba vrai milieu à monde bazo formé par les français, formé par les anglais. Bazo iba na français. Est-ce que vous comprenez? Alors donc mon vengeance ayo ba disama. Aucun des sauveurs ayako bikisa bano baba azate luka. Vous comprenez gars? Aucun des sauveurs abikisa bato na monoko ba paya azate. C'est pourquoi ba grand nyonso ba savant
bavande la langue maternelle monoko abotami na yango de tala erreur oyo baétranger wana bazomonela population mais fin de compte frappe Dieu frappe nde nayebi so awa ke pharaon azwa frappe etumbu na arme na ye mpona konyokola libota ya ndani ya nzambe alors baoyo nyonso mpe baza concentré na konyokola bana na nzambe na komonela bana na nzambe na kokosela bana na nzambe makambo nde le frappe de Dieu likolo na bango parce que apocalypse moto azoloba ngo te mama moko makila ya basambe esalaka nini enganga ozo comprendre donc makila ya basambe enganga alors c'est pourquoi on lit ya vengeance pour qu'ils obtenir indépendance véritable donc comme battu c'est ça notre problème donc babiso bamakila ya babiso baoyo donc nakoka kosala na modele te po ekosipa te po ye alingi azala esclave na nga te nga mpe na kolingana azala esclave na ye te ngai lion ye antilope so nzela na yo nga mpe nzela na ngai tokomi na point ya affrontement to s'affronter que le meilleur gagne c'est ça c'est ça Congo biso toli c'est pourquoi nga so yeli ba République démocratique du Congo toli Congo tout puissant comme na Congo tout puissant mais soki eza na matoi moko eza bouché te miso moko eza bloqué te simbala moko ezaloba tolonga na République démocratique tolonga na drapeau ya modelo ya makilo ya lisalasala oyo tobongisa constitution na ndenge moko molimo aza loto simboke kosala ya kobonga mais na banani bato basi bakanga bango na losco. Merci Papa Charles la moni to komi ko chité nazala moi deux questions muke ya liboso nazo tuna kolobi bien ba nzamba zo ko frapper ba to ko bazo ko pesa bana nzambe pasi to mona ki yango kolobi awa na Israël to tala ki na Pharaon na ba roi be tangeli biso bakabe tout ça be abeta ka moto abeta kutu oya koma mosali na ye Paul abeta ye kwa bandoke bonga bana na nzambe abeta ye avegla ye tia changer écran polo Pharaon roi abeta ye Akar roi abeta ye Saoul roi abeta ye mais siko lelo biso bana nzambe siko bakomi kobeta bandeko na bango moko bana na nzambe wana bana nzambe te c'est-à-dire bana na satana bayeko bombana na kati ya bana na nzambe mwana nzambe akobeta mwana nzambe gasolo mosali na nzambe tala siko ba nakati maloba te papa pardon zela un jour tozokola dans le Seigneur alors ntango nazwi conscience ke naza na likambo ya nzambe nazotravaille nzambe azosala un homme de Dieu d'une église quelque part aya yebisanga lobi moni ndenge oza wana ndenge olongwe monamo nzambe osala lo lisuki okomi lokola nzete oyo etape ekatani ya kokauka ekwei ekauki molimo osambe kati na mati napesi répondre abi te yoyo obosani oyebi teke eza na banzete soki ekwei ka boye mabele ezwi ye ka boye nzete wana esalaka nini lokola nzeta manioka mon frère naza nzete ya manga te me naza mokokoli ya manga nzete ya manga kata ekweya nango ekauka me mokokoli otekala mobwaka nga nayebise nga mokokoli nga nzete moko babenga mopelengi mopelengi soki azwika mwa mabele paster ezai ta abimi waya nde babiso lo mokolo mosusu tokutani oza mosali ya nzambe tala nayebisi ye oyebi Pierre awanga na Yesu aboya kobengana Pierre mpona nini komodiri Pierre mpona nini akozi eloko nani vrai mosali ya nzambe ayetufaka eloko ya nzambe te ndenge naza awa soki nayebi kozala eloko ya nzambe ata ofingi nga na olimbiso ata omanke nga nakoboya nazwa problème na eloko nzambe atiakati na yo le jour okozwa conscience ke ya eloko ya nzambe eza okoya kosenga na bala ntango olobi ke bana nzambe mosusu bazonyokola bana nzambe te bana nzambe banyokolaka bana nzambe te nalobi bongo na sens nini papa nalobi bongo mpona nini
tozomona na landaki bakoko na biso moko papa na biso moko kotala bango balobi bango babokoli baorphelin na baorpheline sans ke bato bayeba sans ke baleka na télévision mais bamema bango ntina bapoto lelo mingi bakomi batata na bana bamama na bana baza na baeurope partout na amérique bango nde babokola bango mais baleka na télévision te baleka boye te mais tomoni yango mpe tozomona mpe mpa na yo oti kolobela biso awa na kilisa tozalaki awa osali mosala moko na niveau ya ntsele kuna oyo na propre effort na yo na baide na yo oza kokoba oyeka kopesa biso ngo kaka tala ide eza boye eza boye eza boye mais yo moko obandi mosala osala mais tozomona bandeko ebele ngai natambola papa nakotaka bisi naza na motuka te nakotaka bisi nakotaka transport nake na transport ateyaka te mais ba257 nakotaka bateya ndeko azoteya okomona ndeko azokoteya atangeli bino kaka verse moko mibale ayembisi bino obeti maboko c'est bien mpona lokumu na nzambe mais okomona kaka na mingi ya kotaka akalikile so amoni kaka toni tokóma na destination mbala moko abandi ayebi ke are linge koma tolokoma na sabena parti déjà batetela fo déjà banda kuru abimisa bino bafoto omoni bana oyo osoutenir bango tala foto tokangaki boye na malemba nkulu oyo tokangaki yango na kinzamvu ete oyo tokangaki yango kote oyo boye donc bana bakomi kotambola na bakombo ya bana bato na bafoto ya bana bato mpo bazwa eloko bakolia yango nalobi ke no bazokonyokola bana na nzambe parce que mwana oyo aza orphelin ntango yosungi ye sunga ye so ozala mpe na posa motu mosu asunga ye oza na manière ya kolobela mpe ya kosalela ye na bafaso wana bape komopesa soni. C'est ce que je venais de dire. En tant que grand prophète. C'est ce que je venais de dire que mwana na nzambe akoni yokola bana na nzambe te soka na ngai ndeko na ngai soki oza na nzambe na vi na yo otikela nzambe place asala mosala ndeko na biso oyo ya branamiste oyo moyembi oyo ndani c'est la humanité moko alobi si ton Jésus est sauveur laisse-lui sauver. Si ton Dieu est roi alors laisse-lui régner. Vous comprenez? C'est-à-dire même biso la télévision tolobelaka te olingi osunga sunga avec modération. voilà avec modération. même côté toteyaka na modération ndeko na ngai parce que babiloko nzambe asalelaka biso soki babiso baoyo tozalaka ekolo mosusu awa nakaboli ekole ya mokili na ya bana na nzambe babayakanisaka ekole ya baluba na ya bana soki tozalaka ekolo mosusu ya bato ya lolendo ya bato ya vantar babiloko nzambe asali na kishasa bokobuge te si omonaka baprofete soki ka mwa babeki ekwei mais mikolo wana te mpe komona mpasi mikolo na beki nga kuna kamwa awa maladi ya ndeke moto atelema ala maladi ya ndeke mais ata kamera bisana te eloko moko te donc mosala nyonso na biso na bino tozosala mpona lokomo nani na nzambe toyebi ke miracle tout tokosala mais soki mboka oyo ekangolami te miracle na mboka esalemi na te est-ce que vous comprenez? Imagine toi qui est pas pasteur otambwisi bakoka mais koka wana komboka naka lobi parce que azozonga na mboka pasi minyo ya mabulu akondenda kasali ni abuka. Mais le grand miracle c'est la délivrance ya mboka tango ekomi na niveau ke moto na moto azwi vi na ye nombre ya bato babandi osenga na nzela ediminye parce que azwi mosala mbongo akomi na mbongo na ye moko akozwa dépense tango justice efandi na makanisi ya bakonzi ya mboka égoïsme ekwei kibidité ekwei wana eza miracle ya monene oyo vengeance aza na koluka na komema mboka oyo na mboka tozobenga mboka ya basauveur mboka ya badefense. Merci papa. Moi question moto po tosuka wana concernant église c'est-à-dire bayembi
bazokoma bapaster kaka boye or likabo koyemba nzambe apesi biso yango toyemba yango na kati église na kati église mpona nini parce que mutu nyonso esengeli azala na guide mais lelo tozokomona bayembi balingi so kozala baguide te balobi koyemba ekomi ministère c'est-à-dire baconcours ekoti na kati ya koyemba oyo akobima le premier azwi mutuka oyo akobima le premier azwi voyage oyo bimi le deuxième oza na droit ya kokota studio vie bazodetaye mpe vip na makambo nzambe mais siko yango wana tosola kokende ezali kaka babenga velo kwa kanza ya kokota na makambo yango sikoyo yango na papa ekomi kotinda bango moye bazala pembe na baguide eza te bango bakomokoma bapaster tokepe na ngambo bapaster bapaster mpe balobi biso soki tokomi koyemba eza mpona bayembi oyo bazokoma bapaster confusion papa ndeko na ngai premièrement nakoyebisa yo ke soki temps esili mobulu ekota oui soki temps esili mobulu esalaka nini ekota nayebisaki bino ke grâce esila bamisusu baboyo te grâce ekosila ndenge nini exercice nyonso otangelaka wa exercice awa ya grâce tozokomisa soki nazwi exemple ya majabu je vois mal je trouve que na organisation majabu plus là je parle physiquement je vois plus les chrétiens ozolananga bien olananga bien siko po bainterprete na bondoki te na bomutu te soki tozwi na Vodacom star bastar nyonso wana balukaka bavedete voyons l'exercice ya bato bazoluka bavedete eza mabe te epesa bato misala parce que bainnocent babima na kati ya biloko wana epesa bato misala mais trop de réalité na kati sur le plan spirituel bokomaîtrise te na garde yango tozwi majabu nous trouvons bana nzambe ezala mpe na moko babanobenga batalent chrétien talent chrétien naite so ezala to ezala te landa ngai ekomi baorganisation ya bato ozolanda ngai pourquoi organisation ya motu nalandi kisango organisation ya bomutu na kisango epesi condition oyo akozwa 65% te na baverbe divin bakoretenir ye te or le réalité il y a un résultat réalité il y a résultat il y a 6e et il y a diplôme et que c'est la réalité il y a intelligence il y a première deuxième troisième quatrième cinquième la première deuxième troisième quatrième cinquième aux 75% na yo ba calculer ba point na yo mais la réalité examen d'état et comme à moment moko kuna pas pointé aux alaka très intelligent se retrouver dans 50 est-ce que vous comprenez zoka niveau intelligence na sagesse ya vengeance so itoke na calcul ya ba point c'est na moto 50 mais intelligence catholique esengi que muto bakozwa diplôme na 65%. Or catholique tozolanda nzela nzambe mais omamolika condition wana mais nzambe aponanga nazala mosali na ye moyen aleka ezati on a 50 na diplôme mais lelo parmi baserviteur bazoningisa mutu wa 50 aza na kati tobeta mpaka na bakoko est-ce que vous comprenez mutu azwaki 50 ye mutu aye koprophétiser que dans peu de temps bakristo bazolela un grand homme de Dieu baleli bato baseptane bapesi prophétie wana te façon ya komona ya nzambe na révélation ekeseni na intelligence na bacalcul ya baorganisation ya bato soki toke na batalent chrétien toke na majabu azali kozwa moto oyo selon appréciation ya bajiri ya majabu ozo comprendre mais na kati ya bato baélimine eza na moto wana nzambe apona ye akozala grand chanteur lobi ye baélimine ye na miso bokutu
est-ce que vous comprenez? Nde nalingi kotalisa yo ke il faut kozala na miso ya komona na kati ya baactivité. Mais toutefois lokola toza bato ntango temps esili bato bakoma kosala misala na bango selon bomoto. Miso ya komona ezalaka lisu te. Soki miso ya komona ezalaka na wenge, n'est-ce pas? Wenge maison mère ye mutu alingai kobimisa fele. Ntango nazoba kobimisa oyo babimisaka mutu oyo teke bopotani mutu akebima apres bozwi lokumu keta obimisa ye te wana te. Soki miso ya komona ezalaka ozolanda ngai? Nazolanda papa. Est-ce que vous permettez que nazala clair? Zala clair papa. Bimisa balimbolela biso ngo. Soki miso ya komona ezalaka, il faut mon âme l'éternel. Hein? Et bimisa. Papa Charles Lelo. Est-ce que vous comprenez? Et bimisa. Est-ce que vous comprenez na bimisa wa? Vous comment? Ko bimisa oyo Yesu Masia. Ayebisi bayekoli bo vanda wa kino molimo santo azoya. Mbongo kutu ya bayekoli Yesu abandoki pe akote. Ezana maboko ya Judas. Bo vanda wa Petelo. Molimo santo aye pa. Et Yesu atika Petelo, atika te Jean comme chef d'église aux amis de Konaï. Est-ce que vous comprenez? Je comprends. Alors soki temps esili ozobe kota mayele ya bomoteli mwa soki temps esili soki temps ya sike koti de temps etravaka na bosanto na mayele ozo comprendre non peut exemple donc ko invitation moko quelque part na basali babengisa biso quelque part to participer na réunion moko quelque part to comme na réunion wana un frère l'église wana asali ki album aza frère l'église moye nazo répondre place ya baye asali église asali l'album par rapport à bande mozali nango asali permission na pasteur na ye alebi nazo sala album pasteur andimi asali album na fiche na ye album bobe affiche a commis fils spirituel du pasteur tel. OK? Donc participer à la réunion wana pasteur wana su micro à télé alobi mwana nanga ezali atangi kombo ya mwana ne abota alobi yo frère oza mwana nanga te comment que no comme fils spirituel ya yo za mwana nanga na miso na miso biso le brasser c'est cassé la biso to poli ozo ka place ba yembi bazo kima ba kende ko sala mangomba ozala nzela papa pasola ngo yango wana penza. Mais epekisite moyembi asa l'église epekisite pasteur ayem mais ezala kaka appel ezala te kenga moyembi na moni ke ba pasteur offrande ekotaka nazo sa l'église pour offrande ezala nini ekotaka non peut exemple frère Patrice aza moyembi Oyemba ya frère Patrice n'est que support et accompagner le message. Le frère Patrice est un pasteur évangéliste. Nous avons bien gagné de cette manière. Mais après ça y est, papa. Est-ce que vous comprenez? C'est-à-dire qu'en le but que n'a imité pasteur moko, mais asa pasteur appel. Avant de ça papa. Mais mon Dieu le dit que bon, le frère Patrice Asa Moyem a sali église, n'appelle na salle, ya ye ko simbate. Il faut yo kan zambe ko lobana ye ketala, yo ko yembo yo, eza nango kaka, mais yo penza ozali tel. Est-ce que vous comprenez? Papa Charles Lelo azali grand prophète. Koyemba ezali ba pisto toza ko fongola, to pesa zela pone yembe ya ba pe changer. D'accord? Parce que au continue un grand temps il y a vengeance, les grands prophètes faut bénir les plans spirituels, politiques, scientifiques, la musique. Même Yesu ayemba. Il y a encore besoin d'inspiration, il y a Yesu azali awa. Yesu azali awa. Yesu azali awa. Vous comprenez? Moïse ayemba. Vous comprenez?
changer. Dans la musique, il y a tant, il y a grâce, il y a musique, oh, il y a la musique, il y a monde. Soit banzembo kokuta nini kuna. Banzembo ba quartier la terre, banzembo ba winge, banzembo kokuta nini. Jupe likolo, kola na kat, moyen bota la musique wana. Mais ceux qui ba yembi ya modèle wana, ba bimi na temps ya vengeance. Kaka na même musique. Okuta ke musique est changé. Bete lika wana. Respect n'est là. Bah thème les ont changé, bah paroles les ont changé. Tel est un bon. Si moi nous y a bête qui musique awa, dans le bas dans le bâti. C'est na benga comme musique à vengeance. Ah ouais les autres na yoki bozo kumisa wa ke oba to bayembi ke to nini to salité. C'est maté wana. Est-ce que vous comprenez? Tango banani. Batato yu ya biso data luambo tangu luamba so yemba banzembo lokola ba Mario banzembo balokola ozalaka très impoli si ça maté oui na quantité na spiritualité na na suis maté ya na ok nanda kwa moto si makolo teli kola mesa na banzi mikolo wana makolo moyen mataleso kola mesa ozo sapato na yo place bato bavandi le moliket je sais si on doit s'arrêter. Bah oyo bazalaki ba Mario na tango na bité fo na luka ngande na bokola mwasi. Ozo comprendre. Meta to yoko koya lopele ma ya lopele tanto yoko koya. Jepsanga tayo. Non c'est bien. Tanto yoko kota ba makambo ya. Ba musique yo jepsanga tayo. Déplacer bota ike. Il y a une différence entre musique chrétienne et musique à Mokili. Attends, Félix Oazé, comment il faut que la mort débat pasteur Nan. Oyo, Boyi, oh, tes différences, c'est à la gâte. Il y a une Bible dit bien à la fin. Ah, d'accord. Soyez là, tu dis, il y a malo. Soyez là, tu dis, match à la moine. Match à la terrain. De Félix Oazé, on va dire que différence, c'est à la gâte. Les différences, c'est ça. Moi, je suis là. On le Babylone. Et il y a mon côté où il y a des demande le peuple. Allah dit ça, c'est Allah qui va bien. C'est-à-dire trouver que ça ne va pas bien. Allah qui va bien. Pourquoi tant que Esther a témoigné que Abeti Nzemo m'a bien. C'est-à-dire que Nzemo m'a bien. On se comprend. Nzemo va bien. Nzemo va bien. Nzembo ebeti mozoyo ka nzembo ikeli. Je comprends mon frère. Donc awa to komi na taille ya agence de mobulu e bon. Et pas ya tant oyo et sili. Soki tant et sili mobulu e bon. Ba koma ko welela mbo, ba koma ko travailler pour na mbo, ba koma ko étouffer makabo, tribalisme e kota. Yo quand il y a un concours, on a tribalisme et ça regarde. Et ça m'a cassé. Ming bazo de. Kasi elle a proposé que. Et donc on va dans un concours, on a yeba di col. Après on va dans la bateau, on va gagner au monde. Ndeko moka yo na binga na yembi kitoko makasi menasi baba ninga ko na yembi makasi ko lega bango de ndenge ni. Donc molimo santu baza la mer. Et bateau bazo akate ba se décourager té. On le colle bazinga té na star sokini na machabu nga vie silité. La vie continue. La vie avec Dieu continue. Ba frère Baptiste va comme ba yembi ba lega na ba concours. Jamais. Bandeko kalamba il va comme ba yembi ba lega na ba concours. Et bien un jour. Vous comprenez? Ba Thomas le coffre ba lega na ba concours. Oh pour ya comment? Le nzamba za na choix oyo ya salaka. Est-ce que ça est ok pour na ba concours? Nani akozo ngomote? Balotaka mutamuke wana mubuse wana ya kotima ke nani akozo ngomote? Soki toke na ba concours ya bato ba yebi français. Nani akozo muku na bi ma pasteur? Soki toke na ba concours nani akozo préparer ça hier? Soki toke na ba concours nani akozo mato Samuel ayem? Na ba calcul ya batamuki. Malobe bana. Merci papa tokomi na biso na suka ezalaki kaka toyambaki le prophète Charles Luo l'homme de vengeance oyo tobengaka ye nga na bakiselaka ye susu aloba l'homme de polele
donc ye apupolaka kaka nde omonaka bamachiniste apupolaka fufu esila na saki wana ya midema wana ekita nyonso ndenge mpe bayibaka na stratégie donc papa azalaki clair ya kotalisa biso esengeli biso totosa voi mongongo ozotosa mongongo ya nani ozotosa mongongo ya wapi ya banani ya mboka nini ya pays nini tozala wana mpona koyoka mpe kotosa mongongo na nzambe e nzambe ya vengeance aleka na kopambola bino ezalaki émission na bino oyo bolingaka mingi na nkombo ya lumbelumbe émission lumbelumbe thème na biso ezalaki les frappes de Dieu, c'est-à-dire kolo abetaka aponaka te abetaka bamagicien abetaka bafaux pasteur abetaka bafaux politicien abetaka même bakonzi ya minene abetaka bango na bali mpe nzambe abetai mwana na ye moko abetai yango moni tozalaki awa mpona koyoka papa Charles Lo tika nzambe aza na bino bandeko bazolanda biso e bokontinue kaka kolandaka biso bolandaka biso ntango nyonso e nzambe wana koyeba na kochange makambo nyonso oyo ezali mpona Congo tout puissant nyonso tozoluka mpona un Congo tout puissant donc nyonso wana tolongola yango ekende oyo kolobela biso démocratie o demo so banini te nous voulons un Congo tout puissant mbote na balandi na biso nyonso balandaki biso damagi aza na kembedila soda ya solo mama na biso mbote na biso ya wana mokolo na biso yanga profete mino nasepelaka na ye lelo biso na ye oyo tozali nasi kozomona biso mpo komona biso nzambe apambola mama nasi apambola papa na biso Claude apambola mama Fanny Maleki et apambola bana vengeance nyonso ingénieur Miché papa Kamu le 31 décembre papa na okosana te merci pour rappeler ngango le 31 décembre eza vendredi 7h30 na 7h30 toza na plaza c'est-à-dire na Kinkole omonaka na se ya télévision wana adresse eza wana soki mpo omonaka no okokoka kokoma te mpona kotala adresse obengi même na téléphone numéro papa eza dispo tu okobenga ye okozwa ye tokutana le 31 décembre toyembela nzambe toyoka liloba na nzambe tobinela nzambe mpe totonda ye botondi na 2022 oyo azopesa biso ya ofele ya chaîne ya télévision akolinga koya oye eza polele papa eza maboko polele motema polele maga alobaka bavérité soki okimisaki olingaka bavérité te mais moto alingaka vérité yaka koparticipe eza na biso longo totambola ensemble nzambe apambola peuple congolais pe peuple kinois. Merci. Esprit tout cet puissant, everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit, à toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe. Boyoka message. Il y a tant de la fin. Paye à débit à temps. Pona bato mabe. Pe bato malamu. Hey. Oyo nde moto. Totika kipomba ya mpamba. Oyo nde mai. Totika kipomba ya mpamba. Oyo nde mopepe. Kusuka. Esangani basila kusuka. Ekomi molunge. Yango tobengi lumbe lumbe. Mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo.
Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Corée d'Atambira bakutanaki na lumbe lumbe mpe mwete yo. Pona nini oyoka kate yo ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira na Elimas les magiciens bakutanaki na lumbe lumbe yo. Awa pe na vengeance mwana na mwana benda yo mpe ya mikebisi kasi bana na Nzambe bozala tranquille, boza na problème na moto te. Mokola suka ekozala na Afrika, mokola suka ekozala na Europa, mokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboyaki conseil yo bunda sikoyo bunda na mota na mai yo mpe na mopepe bien aimé fongola motema na yo changer position. Mokola suka ekozala na bandoki, mokola suka ekozala na barishe, mokola suka makambo ye mabe politique mokili chauffe yo. Merci éternel yo. Merci mon Père. Merci Esprit tout cette puissant. Mutu na mutu na libaya ya jugement omoni esika tokomi. Mokola suka ekozala na lifelo, mokola suka ekozala na lifelo, mokola suka ekozala na lifelo yo yo. Mokola suka ekozala na église, mokola suka ekozala na église, armée à justice ekozala na église esi ekiti yo à mettre fin na makambo nyonso tuna bango venger bango juger bango les jours vengeance kanga bango de l'Éternel vengeance kanga les jours de mon Père aujourd'hui tuna bango c'est le jour de vengeance. Oko échappé ndenge nini ndeko na ngai tolobaki banda kala oboya ekoyokela biso tala sikoyo. Mokola ezali ekozala somo mingi, mokola ezali ekozala na Kinshasa, mokola ezali ekozala na Katanga, okokimela wapi mokola ezali ekozala na est ouest to nord mokola ezali to na sud ekozala na Kasai en Afrique baby yo.